Moni bato ebele bayaka kotya bamangungu: "Oh, ngai naza patron." Ayembi, babwake, bambwake na banzembo na réseau social, kotala ti azalaka na mbongo, nzoka azalaka na ye piaker. Ye mo azomiyembelaka ye mo soleil du maître ki patron na yango ezolakisa faka azwa plus ou moins 25 visa, mais mwa bamamo elekaki wana, tozwi na se ya 25 visa. Yo mikolo bamobenga ye honorable Patrick Beckham po azomérite bahonneur. Na bandaki na oke, azomérite bahonneur na Wenge, azomérite bahonneur na Villa Nova, azomérite bahonneur na génération na ye ya lelo. Na banda odécortique yango que na bana tu babima na Villa Nova, ata mwana moko ta mema bamusicien ne poto, kotinda ata ndeko na ye moko poto. Na bana tu babima pa maestro, ata moko tasalama eza, ata na musicien moko te oyo abima pa maestro atinda ata ndeko na ye moko poto, kende poto, aza te. Bongo sikoyo omema orchestre poto nde mona concert ya Le Padre ya Martyr, mona ntango maestro Fabregas amataka, okomprendre mnaka star ye ebele bazalaki bongo te, epesaki différence likolo ya podium. Nga na comprendre te ndeni yoka babiloko yango te. Babiloko ebimibimi ebele ebele na internet. A batielaka biso na enveloppe boye $100, bafilme $100, so bakangi caméra, batikeli o 30 000 na kati ya enveloppe. Oyokaki yango te? Oyebi ma osala sambla, oyebi ma mwana ese ngai nabetaka na orchestre wana. Bonjour et bonsoir à tout le monde partout dans le monde. Bozolanda biso, vraiment bambote na bino et merci na ba fidèle na biso, hein, ya Koba Plus, ba fidèle ya émission bolingaka mingi tolobela yango, et ba merci na bino vraiment ndenge bozobenga, ndenge bozokoma. Donc ezosalanga vraiment ba bien na ba courage bozopesa vraiment, et ba merci na bino. Comme d'habitude, hein, comme d'habitude ndenge ezalaka kaka na mambo etali musique, mambo etali musique, babi monde ya musique eza ya koyinda, monde ya musique ya koyinda. Donc ekomi likambo ya bavisa lelo oyo, ekomi likambo ya bavisa. Donc Fabrice Ngoma, yo oyebi affaire wana, donc nga mpe nazozela cachet na ngai. Donc etala kaka lelo toyambi Raf 4, hein? Raf 4 moto déjà boyebi, oyo bomesana na ye déjà. Donc mbala liboso te, molobeli ya Patrick Beckham, eh? Molobeli ya Patrick Beckham. Lelo toye tobeta mwa sete mokie na mambo etali Patrick Beckham. Raf 4, bonjour. Ouais, bonjour grand pote Martin, et puis bonjour na bainternaute nyonso, bonsoir, et puis bambote na bango na ba r to bazwela émission. Et puis na profiter directement napesa ba bon week-end na Patrick Beckham, l'œil du maître, villageois conscient, le général de l'armée villageoise depuis Paris, parce que lobi déjà azalaki na Grèce, alivré concert na Grèce, aza sikoyo na Paris na balechancé tout, chef na biso bafils Lasei, Horizon Solo, bajoel Mola, baCG na biso Serge Ngumba. Donc équipe bende eza wana, bazosala tournée européenne: Grèce, Grèce Paris, Paris Allemagne, Belgique. Après baregagner pays, mboka bakoko na biso, mpo tosala continuité ya baboulot. E mikolo bamobenga Patrick Beckham, honorable Patrick Beckham. Oh. Miziki oyo, miziki ya bu honorable Patrick Beckham. Omoni l'œil du maître nde aza bongo, azomérite bahonneur, fo bapesaki bahonneur. Azomérite bahonneur déjà na Villa Nova, azomérite bahonneur na Wenge, azomérite bahonneur na génération na ye mpe lelo. Donc nalobi makambo misato na odécortique yango. Totuna nano départ ya Patrick Beckham, abimi na combien de personnes, combien de musiciens? Toyebaka po façon Beckham akendeli biso nyonso tozalaki surpris. Donc toyali lokola ndeti bato moko tozonimba, tosutuki mbala moko avio esekei. Nayebisi yo, ya pas match, ya pas photo. Donc match evide nde baluba balobaka kwajiki kwajiki. Donc wana eza na à la 89e minute ya match. Mo nde match ezalaka match ekomi na 89e minute, obanda omene ntango mosusu 1-0, baye batie o pa 1-1, baye batie o pa 2-1, match evide. Na 89e minute sikoyo batie o debi na mbala moko KO. Ake na combien de position? Likolo ekomi kaka combien de Ekomi combien de visa? Combien de visa kaka po toyoki ya ba 54? Biso ya frappe na 57. Ouais, kitoko. Grand prêtre Fally Ipupa, 54 visa, azomema banoko Paris. Et grand prêtre JB Mpiana Mukulu Binadama. 57. 57 visa, rien à dire. Déjà baza mpe na ndenge ya ba États-Unis carré. Tomona ye mpe ve na biso, le roi de la forêt, deux fois Londres na orchestre na ye Wenge Maison Mère. Elelo tomoni sikoyo Lady Maître, bango baotia bango na liste wana jour nini? Nani apesi ye visa? Oh, mais visa epesamaka na ambassade. Bo visa epesamaka wapi? Beka masala ya bavisa na ndako. Mais yo oyebi ke bamikolo moko oleka awa, olobi ke Bina File azwi visa ya tourisme. Eza yango to mpe bapesi Bekam? Tala, moni mambo bavisa oyo ekomplikaka bato fort. Bekam azwaki visa po ake esala boulot na banoko. Akei Grèce, lobi babeta ye na Grèce, babeta ye lobi na Grèce, bavide Grèce directement. Ntongo lelo samedi, bazwi vol na bango, bakoti Paris. Na minute so nde na osolo boye, baza déjà na Paris. E toza na bashowcase na biso, toza na basoirée na biso na Paris. So bavide wana, bakatisi lisusu na niveau Allemagne, basali bashowcase, tout ça là, na basoirée moko eleka wana, eza organisé par nani, Jogo Kapi na Allemagne et puis Anel Kambui plus 10. Na profite napesa bango bambote. Bango bato baorganize basoirée moko na niveau ya baAllemagne kuna. Ozo comprendre? Sikoyo moto azwi visa ya tourisme po ake etambola, eza nango mpe mabe te. Kende, kende kotambola, zonga. So okei, oke obeti baconcert, ecompliqué yo. Soleil Dimanche akendaka mpo na boulot, ake bo alivre baconcert po aza permis ya olivre concert. Et du coup après wana otourne mpe baclip ya banzembo mosusu oyo efo ebima na album na biso Histoire. Et yango moni, avant kende na barépétition, tobanda osala balive na biso, anda otuna bato na direct nde tookende boye, totourne clip ya nani kuna libanda, mpo alingaka tourne mpe clip ya bamusicien, po tellement apesa ye bamusicien banzembo. Apesaki chef na biso Fils Lasei nzembo, apesaki Horizon Solo nzembo, apesaki Michel Petit Bekam nzembo, apesaki petite sœur na biso Amine Énergie nzembo. Voilà. Sikoyo na direct na ye, ntango asalaka balive na ye en pleine répétition, abanda otuna bafanatique abi nde tozokende Paris boye, tosala clip ya nzembo ya nani? Bopona nzembo ya motu moko, tosala clip nango. Ozo comprendre? So déjà ngai, à ma grande surprise, nakoyebisa deya bamélomane to ya la bonne musique, bozela ata mosusu clip ya nzembo ya chef la 600 $, ou soit bozela ata mosusu clip ya nzembo ya Horizon Solo, visa gratuit. Ozo comprendre? Et rapidement napesi mpe bambote na ave na biso JC Muswema, visa gratuit. Moto asalika Lady Maître azala libanda mpo olinga kocomprendre. Moni place ozalaki, nakomi. Question na wana, nazwi réponse te. Bekam abimi na combien de musiciens? Toyebaka mpe, toyebaka na nombre oyo bakotikala, na nombre oyo bakozonga. Kasi déjà babiso nano totikali na Kini mpona kosala boulot. Nazokoma, biso déjà totikali na Kini mpona kosala boulot. Ozomona elengi ya boulot yango. Biso otikali mpena, banoko bake, tofongoleli bango mpe mitema, bayaya, bon voyage, bon ale, boke bien, bozonga, bokima te, po efongolela biso mpe banzela. Et puis banoko bakosala bongo nde bakei, bakozonga bango tu, oyoka futi moko te. Basimbisi babuka mapango te? Ah, rien. Bosimbisa buka mapango nde nini? Toi tu es te eloko te. Buka, luka lopango eza pa père to pa mère. Yo oke ezwango ndeni mpo kosimbisa ye? Ebeta. Te, eloko te. Orchestre mosusu ebeta. Ah, papa Bekam aza na ode ya patron. Moni bato ebele bayaka kotia bamangungu: "Oh, ngai naza patron." Ayembi, babwake, babwakela na banzembo na réseau sociaux, akosaka biso azalaka na mbongo, nzoka azalaka na ye piaker. Ye mo azomiyembelaka ye moko. Soleil Dimetre ki patron na yango ezolakisa faka azwa plus ou moins 25 visa. Mais mwa bamamu elekaki wana, tozwi na se ya 25 visa, mais tozwi bavisa ebele. Déjà kozwa na se ya 25, l'essentiel bato bakei, bamusicien, orchestre. Ouais, mais tozwi déjà quand même bavisa na biso ebele. Esali mpenzaki tosali délégation ya équipe na biso, toki olivre baconcert na biso et puis tosala baclip na biso, toregagner pays. Patrick Beckham, na génération na ye, aza 40e mission amema biso na Poto. Et déjà yango moni nayebisaki yo mikolo bamobenga ye honorable Patrick Beckham, po azomérite bahonneur. Na bandaki na oke, azomérite bahonneur na Wenge, azomérite bahonneur na Villa Nova, azomérite bahonneur na génération na ye ya lelo. Na banda odécortique yango so na bino oke, Patrick Beckham azomérite bahonneur na Villa Nova parce que maestro ye moko abengaka ye honneur du village. Ozo comprendre? Ye mo maestro abengaki honneur du village et puis asali super ne honneur. Obi maestro ndalobaka na balive ne abi très cher fan, en tout cas j'ai l'honneur de vous présenter Patrick Beckham. Nde ye moko atiaka boye l'œil wana, maestro sikoyo aloba na direct na ye, ye moko alobangaka j'ai l'honneur. Donc oyoka mna eloko wana ezowuta kati ya motema motu, eyebima. Ozo comprendre? Parce que na bana tu babima na Villa Nova, ata mwana moko ata mema bamusicien ne Poto, kotinda ata ndeko na ye moko Poto. Na bana tu babima pa maestro, ata moko ata salango eza, ata na musicien moko te oyo abima pa maestro atinda ata ndeko na ye moko Poto, kende Poto, aza te. Bongo sikoyo omema orchestre Poto nde? C'est que Patrick Beckham azo vivre toujours na souffle yango ya maestro. Te, eza souffle ya maestro te. Souffle eza souffle ya Nzambe. Nzambe moto apesaka biso souffle. Azovivre na bénédiction ya père na ye. Maestro aza père na ye. Systématique par rapport à makambo ya l'art, banini. Koma bana nyonso. Bekama akoma entouré na baprêtre, Bekama akoma entouré na bato. Alors mo te, maestro ye mo alobaki yango na direct avant Bekama voyage. Bekama aketala père na ye na rep boye, maestro ayebi se: ah Bekama oye rep apamba, bato balandi yo ebele boye, tala baprêtre na bacar banini, tosala babos Tarmat le banquier bazalaki wana. Ozo comprendre? Bave na biso JC Moswema, visa gratuit, bazalaki wana, bamokonzi Papi Simba Mura bazalaki. Amati boye epakos pa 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 pa, afarote maestro pa pa pa, afarote Bekam. Bekam ase prêtre mokonzi Papi Simba Mura, sala tour ya bamission to Villa Nova, pa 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 pa. Déjà ocomprendre ke l'œil du maître vraiment entouré na baprêtre. Ozo comprendre? Mais soki mpe père ne atie poids financièrement, eza mabe te. Te, mais esalamaki sikoyo bongo te. Père na ye kutu azalaki mentionné en fait, nabenga ngo apa, ayebaki te ke Bekama oke Poto na bamusicien. Bekama briskaki ye, ye moko kutu maestro alobi abi: ah Bekama, mais yo à chaque fois sozwi bavisa mpo ani oyaka kaka na palais. Ntango ozwa ye visa na oyo ya oke États-Unis, oya kolakisa ngango awa. Elelo bozwi bavisa ya okende na équipe na yo tournée Europe, ozongeli ngai su na palais. Donc père azalaki surpris, ayebaki kumambo wana te. Yango moi nayebi yo, Patrick Bekam aza, bakoma obenge mikolo honorable Patrick Bekam, aza déjà honneur ya village. Omoni place na bandeli oyo azomérite bahonneur na Villa Nova, parce que kobanda ntango mosusu na baoyo babako ngai yaya liboso ya Villa Nova ti na bebe Bucu, mwana suka Villa Nova, ata na musicien moko te abimisa ata mbongo na eboye, atindi ata leki na ye to yaya na ye to mama na bango to koko na bango, atindi ekende Poto, aza te. Bekam sikoyo lelo amemi, tala groupe ya bato kifunda, amemi bango Poto. Oyo ezosalama epai ya Bekam, mais il fallaki annoncer, toyeba. Kasi yango oyebi Patrick Bekam, façon abimeli, tout le monde est surpris ya koyeba makambo oyo, parce que toyebaki kaka Bekam ndenge lelo ekómi obetama mise loko na mise. Kasi différence ya makambo yango, yango wana. C'est ça. Différence ya makambo yango, yango wana. Toyebi kaka loko international. Kasi différence ya makambo yango, yango wana. Biso no toyebaki kaka Bekam aza loko, fa betabeta kaka nanu na Bandundu, na Kikwiti, ayeba Congo, ayeba Lubumbashi, ayeba Chikapa, toyeba fa betabeta nanu. Mais sikoyo koma dribe bato kaka boye mbala moko. Luvunu papa, wana eza carte ya suka. Donc na yango mona ayisaki ona ebandeli ya pas match ya pas photo, carte ya suka papa. Moni bato ebele bayaka kotia, oyebi ke bato oyo ozoloba wana, so ozongi neti na frère na biso nani, Iget Bidefile, so Iget Bidefile. Iget te, Bina File. Iget soki. Ah voilà, yango sikoyo nangi nakomela yo ti Iget bi défilé ntango. Ah voilà, yo okotanga yango mabe. Ntango akendaki na banoko Lwanda, tiaka mbanga fort. Oyebi soki okenda Lwanda, délégation combien de personnes? 53 personnes, na bacomédien, na bajournaliste, 53 personnes, je te dis, papa. Non, Patrick Beckham déjà na. E lelo sikoyo ekomamba baparis, lelo ku totika mambo bapays Afrique, totika baAfrique du Sud, totika mambo balwanda, totika mambo babraza, totika baCameroun, baCôte d'Ivoire, nyonso tolongoli yango, tobeta mpena masolo ya baparis awa, na baBelgique, na baAllemagne, na baGrèce. Bango mpe baoyezaka malema. Me baoya après biso. Yango moi mikolo oyo, chef na biso fils ase alobi nake poto liboso ya chef na bango. Toyebi kaka oya na ye, mais oya après ye. Sikoyo nazoyoka mwa ndamama mpo nazomona bamusicien bake poto, mais assurance oyo bapesi biso keno nde bake baozonga, tomona ngo ti. Assurance yango efalaki ezala neti nini? Fala ezalaki ya basimisa buka lopango nde bino bokomisa makambo yango. Donc so moto akei bongo sans kosimisa buka lopango, sans kogâcher quelque chose, eza mabe. Akima biso. Kasi ekomi sikoyo mpe bongo na tour ya Bekam, ekomi ke motu fa ke epoto sans kosimisa buka lopango, motu fa ke epoto sans kogâcher quelque chose. Biso mpe tokomisi yango bongo. Kwani il faut tokopiaka makambo ezalaka kala, tokobanda innover makambo te. Asimbisi combien na ambassade comme garantie? Ah, nzambe na ngai! Est-ce ntango ye moko akendaka baFrance na ye, ntango ye moko akendaka baÉtats-Unis, asimbisaka combien na baambassade? Ye déjà quand même ça va, nini, passeport na ye déjà ezwaka bavisa ya bamboka. Kasi biso mpe tozwaka déjà bavisa ti tokendaka balwanda, tozwaka bavisa. Liboso. Yango epesi yo mpasi? Non, ezopesa mpasi te. Yo osepeli te, osepeli te, osepeli te ke na musique ya lelo boye ezala. Osepeli te na musique ya lelo, na génération ya lelo, honorable abima lokola Patrick Beckham. Nayesaki aza honorable ya makambo misato: aza honorable ya Villa Nova, aza honorable ya Wenge, aza honorable ya génération ya lelo. Nayeli oyo sikoyo na deuxième point, mpo na filsede ya mambo ya Villa Nova. Naye sikoyo na deuxième point, aza honorable ya génération oyo. Ba Iget bidefile, bamabrator, bango nyonso wana, bagénération wana nyonso. Sikoyo tia génération yango ya lelo boye, tangelanga mission nini déjà akenda na équipe na ye Paris? Ndeti ngai nakoloba, nayebi ke bina filamu wa Messi Afrique. Nalobi Paris, papa, Paris. Nga naloba Paris, ata Grèce. Donc Paris kutu mosika, tomati so likolo, tokuna, toke na Tour Eiffel, nakiti kaka na se na Grèce. Abeta na Lubumbashi. Grèce kaka, papa, kutu Grèce mpe so mosika, nakiti so na se Turquie kaka. Abeta na Lubumbashi na. Ah papa, wana eza local. Moni mama, balocal na bainternational ndenge mobima. Donc na liste oyo basala bainternationaux wana, automatiquement la elimettre ye asauve mba moko génération na ye oyo. Donc na génération na biso oyo, honorable na biso ya musique, Patrick Beckham. Ozomona mpasi kombo wana ezozwa valeur, honorable Patrick Beckham. Et so nazongi osu na troisième point, mpona esaki oyo eza trois: aza honorable ya trois fois. Aza honorable ya Villa Nova, déjà nalobi yango. Aza honorable ya génération oyo, nalobi yango. Na ye su na Wenge, mpo aza koko ya Werrason. Koko ya liboso ya Werrason amema bamusicien poto, c'est Patrick Beckham. La edimetre contredire nga? Nange kaka tokreti mwa moke. E so nake plus loin, so otali mpe to mosusu na bana Wenge mpe mosusu na faux pas mpe bamema bamusicien poto te. Félicitations à Maestro Fabregas, félicitations à Héritier Watanabe, félicitations à Ferre Gola le Padre, félicitations à Deplique Pomba Nias et sona zongo musika mambo beka masali. Est-ce que Kabongo salango? Est-ce que Kabongo déjà même ba mission poto? Male male. Ozo comprendre? Est-ce que aza kono aza honorable ya Wenge po apesi kokobar na ye Werrason valeur, apesi ye bahonneur. Wera na avandi bongo, obeta mantolo, koko na nga amema bamusicien poto, et puis koko na liboso, Lady Maître. Omoni, nakoloba bandeko. Honorable Patrick Beckham. Bocomprendre oyo ezolobama, oyo ezoleka eza ngai te. Bocomprendre ke eza ngai. Désormais, dès aujourd'hui, komba Patrick Beckham, honorable Patrick Beckham. Voilà, tozalaki na bahonorable Cindy Le Cœur, vrai. Voilà, wana eza na ba voix féminine. Toye sikoyo na bavoix masculin, honorable Patrick Beckham. Désormais, dès aujourd'hui, c'est moi qui le dis et je l'assume. Biso mpe toboya yango te. Si. Biso mpe. Banda deya na génération na ye, koya na Villa Nova, akokende na bawenge, mambo asali wana, place na détaillé wana, bato ebele basalango te. Biso mpe toboya yango te. Nazongisi yo na mpo ngolekanga mbango. Nani mwana nini ya Wenge mosusu amemaka bise poto te, mpo beti eloko wana rapide? Mais natangi nkombo Kabongo te, Kabongo te. Bato bamema bamisia poto na Wenge, na bana Wenge, na bana Werrason, natangi bango te. Bapère na biso, maestro Fabregas, baFerre Gola, Jésus de Nuance, aoke sur Canada, États-Unis, na banoko aza na tournée na ye américaine. E Héritier Watanabe, Goga to Toyino ya Tembe, abeta yango comme il faut na banoko. Depuis Pomba Nuance auti onyata yango awa carré na banoko, esololi mpe banoko. Na profite, napesi Gilit Molobeli bambote. Wana ka frère na nga, tosalaka ne boulot, parce que Okabongo déjà mema bamusicien poto. Baza na préparation. Ah. Aza na préparation, ayebi ye mpe fakende mpo babeti loko ecartonné. Ok, jour nini? Ekomi mpe ta na bango. Ok, jour nini? Poso ekomi mamu, topesa mama bajour na ozonga awa. Nayebi so soki ya décembre, biso siko tokokende pour la deuxième fois. Ye mpe apesa bamusicien baka. Pour la deuxième fois, décembre, tokokende su poto. Omona nanga mo RAV4 na délégation. Nzambe! Donc mwana tu ezaka histoire, histoire. Visa, donc ekomi. Bato bacomprendre est ce que oyo niveau nini Patrick Bekam asalelaki album na ye oyo na motema moko, album Histoire oyo to eza balifuti nango ya album Histoire. Sans album Histoire, tonga tomona mwambo te. Album Histoire, yoka bareveni. Bon, c'est tout à fait normal parce que eza album na ye ya liboso. Nayebisi yo mpena, tozokende su poto pour la deuxième fois. Ndoki aza te oyo akanga makambo wana. So bapo banoko bazonga le 31 oyo, le 31 banoko bazongi, tobandi osala bapréparatif na biso lisusu ya koprésente album na biso awa na Kinshasa, mpo tozala na baconcert na bachetemba, tobetibeti na bameme ligne, ba par-ci par-là, tobetibetibeti, après toke su poto na décembre. Dieudonné Spawn, Papa Chic, président Patou Giga l'imbattable, président balechancé tout, ayebi makambo na osolola depuis l'Angola, président Patou Giga l'imbattable. Et puis CG na biso Hercule Seboule Poiti depuis l'Angola, napesi bango. Patrick Beckham, en tout cas bande okangisanga monoko parce que nga nakokaka boye. Nga na kasi oyo ngoloba Patrick, honorable Patrick Beckham, okomisi RAV4 teti po RAV4 ayebi baokende. Mais c'est tout à fait normal, hein? Honorable, donc honorable Beckham. Voilà. Donc ozangisi ngai maloba ya koloba na RAV4 parce que nalingaka nabetabeta ye, naka na babiloko nanga nabetaki, mais lelo ndire. Toganye déjà, papa, toganye. Nazoyebisa yo, mambo esalama te na musique. Bato banda omona iget bi défilé danger, carte sikoyo ya suka, Beka malakisi bomba moke. Eza kobimisa ye na poisa. Mais faut topwata ye ti bo topwata te. Ndeni yo mpo oyaka omake pere na biso, oyaka omake maestro. Ye aza na bapale, na bakar. Papa, mama, bapale odia, nalobelango ntongo, nalinga kutu oloba suma mwana te, afutelaka na Limité 18e place mwana CG na biso Serge Ngumba l'impérateur, napesi ye bambote depuis Paris. Ndako oyo tolanda biso nyonso na bainternet awa, partout partout. Papa. Ndako akofutela, babongisa yango mpe bongo te. Bo yo ofutela pale mobimba, mokolo lopango aza te, ekomi lokola ya yo ti fo ozwa entretien nango makambo te. Ezala deux chambre salon, pale wana omona ezala deux chambre salon. Na grandeur nango wana. Maintenant oyebisa yo ti tuna nani, frère na biso nani, Dieu merci Paka wa olongo epai na ye wana, ya banda okota ntina ndako wana ti ya deux pièces, soki trois pièces, deux chambres na salon. CG na biso mpe afutela deux chambres na salon, aye kuta ezalaka su na cuisine. Et merci aussi vraiment na ba vraiment toujours. Miziki. Koba Plus, hein, donc Trésor Mutombo Gelo Feyo depuis France, kelanga honorable Patrick Beckham. Sola na ye ntango abanda ozonga, akitelanga ata mwa systématique, yo ozoyeba kaka. Bapoli na yo, frère, somo nayebisa yo. Ah, honorable, osalinga plaisir vraiment, donc. Naa na esengo ya koyamba vraiment Raf 4 lelo, donc parce que y a un plaisir pour moi. Bato basatandaki te, bato basatandaki. Nga plaisir na nga ezaka mpo oretenir deya kombo wana. Mais normalement Honorable Patrick Beckham. Honorable, donc bambote na yo vraiment place ozali. Donc baya nyonso tu toyoka te ke oyo natikalaki mpo nabukanaki te. Te, banoko baozonga, moto akotikala buka naza te, moto akobuka naza te, banoko tu baozonga. Tokweyaki na poto. Tosolola ye makambo na Mike Visor depuis Londres, grand prêtre Mike Visor depuis Londres, congolaise na maboko, lisu likolo ya lisu. Asinga grand prêtre, banoko baza esprit, bazonga, esala bino bien. Nayebi wana moto ya honorable, nayebi wana motu ne ya ntongo. À l'époque biso toyaka na Lwanda, nini moko, concert moko bayaka kobeta ntango bayaka na Villa Nova. Nayebi mpenza pire mutu na ye mpenza place mpenza na solola mpenza na honorable boye, ezala mpenza na Lwanda, na kati ya marché ya congolaise. Congolaise. Yeah. En tout cas, et merci. Tokomo okoma vraiment vers fin émission na biso, tozokende déjà na kochite. Et après déjà ba honorable place bazali na tournant na bango bapré parce que yo faut yeba yango, bapré parce que babi lelo oyo bato mosusu bakomi so bakei, amemi groupe, akomi na poto, balouer restaurant ye moko na mbongo na ye, alouer bainstrument na mbongo na ye, amibetisi, ase produire ye moko. Lelo honorable place azali, est ce que baconcert oyo ezobetama wana eza produit par ye moko to eza na moto azoproduire? Oyebi kosala baautoproduction eza mabe te. Tosalaka musique lelo mpo toganye. So tokomobokola musique nde comme mabe. Nasololaka na madame Antoinela Isa, madame Antoinela Isa depuis Londres, honorable na biso ya Limete Ndanu, moto asimbi mpena Ndanu na maboko. Honorable Antoinela Isa depuis Londres, déjà aza mpe awa na mboka, azosala sikoyo misala parce que le parlement a besoin de lui. Honorable Antoinela Isa ayebisi ngai: "Raf, bosala boulot mpo boganye, bosala boulot te mpo bopesa kaka ampleur to bosala boulot ndenge bave na biso basalaka na kala." Bave basala baboulot ya succès, aotalaka succès, mais va azoyeba te ke faut mwa lipa mpe ezala, faut mwa mbati ezala mwa bien, faut mwa chapeau ezala mwa carré, mwa singlet to short ezala kitoko, mwa basket ya bien. Ozo comprendre? Parce que ebele banda oyebana te. Lelo boye faut banda opaye deya bapale ezalaka mpo soki retraite, makambo ezala carré. Kobeta baautoproduction eza bien, mais kobokola musique nde eza mabe. Kobokola musique eza mabe na sens nini? Okokozwa 1000 $ na yo, otiango neti na musique. Par exemple, Abekam azwi 1000 $ na ye, apaye, alouer bainstrument, tout ça là, alouer salle, abeti concert, makotisi te, c'est déjà un manque à gagner. Ozomona sikoyo wana ekomi lokola yo ozobokola musique, mais mokili emoni abetaki, tout ça là, ozwi kaka succès, mais okotisi eloko te, oganye te, operdre kutu. Nake okei par exemple, olouer matos, olouer salle, otie babiloko no ange, obeti ndule, obimisaki 1000, ozongisi boye 2500 to 3000, c'est déjà bon. Donc obimisaki et puis ogagné, là c'est une autre chose. Eza mabe sikoyo kobeta baautoproduction, yo moko omibetisi, okotisi no rien, oganye eloko te, wana ekomi compliqué. Mais déjà biso ti tolongola ye makolo awa na Kisasa, ti tokomaka kuna, eza mpena na bato oyo basala ye makambo tout mpo na Lady Maître. C'est un grand artiste de notre pays, papa. Kolanda bamakelele ya bato te. Nga azalaka na Lady Maître, honorable Lady Maître Patrick Bekam, nga azalaka na ye, c'est un grand artiste de notre pays. Omoni lelo boye na musique, toza na biso bamusicien, tozosala cope moko, mais so tovandi boye to totali na bapale boye, otala na TV, ocomprendre make oyo star, oyo aza musicien simple, oyo aza faiseur de star. Oyeba bango nde différence yango osala yango. Ah papa, omona Mbasi Bourgeois te aleka na baémission ya pampampampampa, akomisi bato mosusu bastar. Ambasi. Oh. Azala na monopole ya maloba. Oyebi? Akomisi ndeti banani? Oh. Monike, yo ozofongolanga kaka bapiste na bando, ofongola kaka bapiste ebele. Moni lelo boye kuna kutu, kuna kutu, kuna kutu nga naza te. Mambo mbasi, nga naza te. Nalobi kaka mpo nakóma place oyo olingi okomisa nga wana. Akomisa bato ebele bastar. Biso tu toyebi mambo eleka na mboka oyo. Na ngai na oyo toyebi yango, totala baémission ya bafrère na yo Toni Koko, confrère na yo Toni Koko, tomona mambo eleka, epesa bato mosusu mpe mpifo. Ngai na oyo toyebi yango. Omoni lelo boye, so tovandi na palais, so otala TV boye, otali mpenza maestro Fabrigas na lisu mpenza ya musique, ocomprendre ke jo aza star. En dehors kutu nao ya musique, longola nao musique, ocomprendre ke jo aza star. D'ailleurs, mode de vie na ye, nao ndenge avivraka, omona mpenza ke noko azalaka soin na bamilie ya bato. Azalaka te mpasi bato bamelaka bamasanga, ye azalaka te mpasi bato bakendaka bambri, ye azalaka te. Omoni na baboite na banini te, bamisalaka so aye même na mona concert ya Le Padre ya Martyr, mona ntango maestro Fabrigas amataka, okomprendre meke star aye. Ebele bazalaki bongo te, epesaki différence likolo ya podium. Sikoyo Bekam aza na biloko wana, aza na makila villageoise, aza nango na nzoto. So pasoli mpenza, bomona mnake makila Villa Nova ebimi. Donc aza na bacachet to mambo ya père na ye, aza na grand artiste ya mboka na biso. Kolanda bato bayaka kotia makelele ate, Bekama kolongola makolo ne awa te mpo amema banoko bakee libanda mpo ye akebimisa balare na ye pour rien. Eza mpena na motu oyo atie mabende na yange, abandi ozwela banoko bavisa awa, afuteli banoko babillet, azwi logement ya banoko na ndenge azongisa banoko. Malgré tomoni bongo, maintenant tomona place Bekama afuta bato te, po biso balakisa biso nde bafuta bamusicien. Bekama aza moto asalaka bafilmage te, Bekama aza cameraman te, Bekama aza musicien. Mais nazoyebisa yo ti bo babiloko yango ti basala yango, ezalaka ndeni? Azwi kaka tiombo na ye mo, iPhone na ye moko, ta aopesa mbongo, aofilme, et puis makambo ebimaki awa. Nga na comprendre te ndeni yoyoka ya babiloko yango te. Babiloko ebimibimi ebelebele na internet. Awa batielaka biso na enveloppe boye 100 $, bafilme 100 $, so bakangi caméra, batikeli o 30 000 na kati ya enveloppe. Oyokaki yango te? Oyebi ma osala sambla, oyebi mambo wana. Ese ngai nabetaka na orchestre wana? Ngai nabetaka na orchestre wana te, ngai nazwa mpe salaire na bango te, ngai nazwaka mbongo mpa Bekaka. Nazokimona mambo wana. Oh, kasi mpo yo lobi, mpo yo oyebisi ngai ke na omona mpasi Bekama afuta bato te. Eske ngai ntango nafutamaka, yo de omona ke ngai naofutama? Mais nga futa, ngai nafutamaka, nga kaka futa. Nalobi ke non, tomona place honorable azofuta. Kasi yango nayebisi yo, nga nafutamaka, nafutamaka. So tobeti ndule boye, tosali bapromotion, toke tolobeli lobeli yango, après ndule ledi maître apakola yango epakos yango. Ndomonake RAF 4 aozala mpe propre, RAF 4 aozwa temps oloue palais, RAF 4 aozwa temps survivre. Toi pas père de la famille, papa, toi na basi na bana, faut ozwa soin na bango, balifanto baotanga. Soki ekope yango efutaka biso te, mais totika yango, tochange bacope. Mais sikoyo kolingaka te motu azalaka aofuta yo la, aofilme yo, c'est que jour akabela yo mpe ya ye mwa aposhe, akabela yo, aofilme yo. Yo sikoyo kosepelaka. Ngai naza par exemple na 10 $ to 20 $, nakabela yo, nazwi caméra na ngai, napelisi yango: ah, grand pote Martin, zwa dibale oyo, sauve nango. Est-ce ezalaka bongo? Voilà. E ofuta motu, eza kuki kokabela te, ozofuta motu mpo eza motoki na ye, il a droit ya kozwa ngo. Akendaki, bobeti na ye concert, ayembi, ayembi, ayembi ti butu, to mosusu azongi mpe ndako tard, bakokale mpe na nzela, bamenace. Elobi sikoyo ntango ofuta ye, obandi ofilme, est ce que okabela ye? Okabele te, asala ye boulot na ye, il doit gagner. So biso ntango tozwa yango, bafilmaka biso te. Bafilmaka te, tozwa yango kitoko, et puis tozwa yango na maboko ya lady maître te, mpo biso towana administration evanda, tozwa yango na maboko ya CG na biso. Lere ovanda wana te mpo bando afutaka bato balare, c'est pas son boulot. Lui, il est un musicien, atikali ka na place ne oyemba. Moto asalaka makambo wana eza CG na biso. CG nde abengaka nde nini, Rafka, toleka na pale na kebwe pa enveloppe na nga na koti, moto amona mpe te nde nini. Ah, fils la se, mpo nga mpena motu na ngai, fils la se, chef na biso, ye nde tozalaka ne mwa to tokende azwa même mbongo, ngai na ye nzela moko. Toke, ye azwi ya ye tant que chef, ngai azwi yango tant que chef ya baporte parole. Voilà, eza mambo fo bafilme te. Beka mbutu ti apesaki Horizon Solo mutuka, Horizon Solo ye mo moto ayaki na bacaméra na ye. Pekama Fasha Ifo. Eloko yango mpe bazopesa bakar bino mpe ya bino mpe tomoni eleki mpe. Kasi yango nayebi si yo sikoyo omoni kaka moko, me topesa ye moko te mpo comprendre ke misusu wana Bekama boyaki. Bekama bi non, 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 moi je dois pas faire ça. Nga fo nasala makambo oyo ya ngai moko, nakosala ndenge wana bato nyonso te. Tosala mambo akokanaka te. E bureau moko azalaka na palais wana, ntango baopesa Horizon, azofilme ledi maître auta asilikelaki ye, azwaki embargo même na palais, akotaka susu te na Kinga Kati, place Bekama avandaka na Kinga Kati. Kuna bato bayaka te. Kasi yango na biso, place Bekama avandaka, babengango Kinga Kati na pigeon moseka oya te, mpasi baleader bazalaka, bave na biso badolphe bazalaka likolo kuna na bapigeon oya te. Nayebi so papa eza balimete te. Honorable aluwaka, mais honorable aluwaka, honorable te. Biso oza bato ya pembe, biso oza bato oyaka masque vérité te. Mais honorable aluwaka lopango mobimba ye moko, et puis eza na parking na kati, place jeune talaki senso avandaka, parking ezalaka te, alalisaka mituka na police déjà. Tala lopango monene na parking na kati, na balcon likolo, bachambre koloba te. Toza aire moko toke ndule, ndule vide, totie cortège na bacarne biso mpe toke phase kuna chez na pale. Nazoyebisa oti, nazoyebisa oti, ah, Rafkate, fo bozala protégé ero ville ti okitaka bachangu, c'est un peu compliqué. Toke pale, oke bopemi kitoko. Honorable Patrick Bekam Lady Maître, mokili échange okomona est-ce que place banota mutu numéro 1 eza nango bongo te. Numéro 1 emonani sikoyo. En tout cas wana ba bravo vraiment. Numéro 1 emonani sikoyo. Mais te, nanu tosélectionne nano bien te. Ah, il faut tosala so nini, boepesa Bekam devoir mosusu. Tozela retour. Bopesi retour eza nango le 31. Bandoko bazwa, boyebisa ngai devoir nini oyo bopesi su Bekam ya Bekam salela biso boye. Tozela retour. Ah, retour nano omona bondima mpenaka ya bandoko bazongi. Oloba na ye na mosika na moto efa ya tolobi na ye sikoyo pembeni bo. Bachance, nasengi bino bozonga, pardon, bokisanga soni te. Nasengi bino mina na caméra, bachance tout bozonga po esala bien, boyokisa ngai soni te, parce que bayebisi ngai bazozela retour na bino. Après retour na bino nde tokotala sikoyo makambo mosusu. E na profite napesa le millionnaire Tarmac le banquier bambote esika azolanda ngai, moto ya mbongo ya solo, millionnaire Tarmac le banquier abi Raf kati alala pongi, mutuka ezoya. Émission ekomi na suka, matumbula elingi ebanda. Je pense tokomi mpenza vers mpenza fin vraiment émission. E merci vraiment ya DG na biso Ledim Lema. Na dédicace ata bato na ngai ti mwa 2 3 personnes oyo basungaka nga mpe. Bon, pesaka. Yo osisa na oclôture émission na émission eza et du coup na profite napesa bambote na le numéro 1 de la fondation Prince Caf, le numéro 657 ya biso ya Changu, honorable Patika Futi mopepa sika. Na nsima na ye namonaka Telo Star, tonton Pizza Babebe, et puis mama ni mama Lisan Falaka, et puis le directeur Alain Kabila, et puis namoni Ero Habib ya biso mpe ya Changu, totia o poids frère. Et napesi bambote na Jogo Kapi depuis l'Allemagne, napesi bambote na Dieudonné Spone, papa Chic depuis Paris. Zelanga na délégation décembre, omona nga na Paris, Dieudonné Spone, tokopere makambo ebele. Napesi bambote na masa na nga Patrick Mungongo Makasani, PM depuis les États-Unis, napesi yo bambote ebele. Napesi bambote na Tupac Milolo de la Gendre, garçon canadienne mais molimo ekenda deya na Canada. Tupac Milelo de la Gendre, garçon canadien, nayebi ekala mingi te Canada na maboko. Na profite napesa mpe bambote na Kawele, masa na nga moko ya star champion Kawele depuis le Canada, napesi yo bambote ebele. Et puis napesi bambote na champion gauche droite Mokaranga Benzo depuis le Canada. Kala mingi te date ya Canada ebima, toya koloba ngo. Et puis merci na bino nde boyamba ngai, nazangi mpena mingi ya koloba na bino. Et puis napesi contact na ngai: +243 89 670 61 61, +243 89 670 61 deux fois. Et déjà bamélomane, tu as la bonne musique, boyamba album na mino histoire nde boyambaki yango. Toyebi ya toza na actualité na mboka biso nde bato osimbi makambo ya poto mikolo na génération oyo, mais yango te nde kobungisa promotion to okimisa album na biso histoire. Album na bino eza déjà disponible, boluka yango na baplateforme nyonso ya téléchargement. Rapidement bokozwa yango na chaîne YouTube na biso. Bobeti Patrick Beckham TV déjà na YouTube, album histoire eza disponible, bokozwa banzembo nyonso. Quant à moi, je vous remercie. Et merci aussi à Blati, merci à Ronsard, merci à Gilda. Hein? Balingomba misatu. Donc, baza misatu, na mangomba misatu, donc carte d'Afrique. Et merci na bino depuis États-Unis. Et merci aussi à Trésor Mutombo depuis France. Hein? Et Trésor yo yebi kaka, tozozela kaka ezoumela mwa trop. Sala mwa système wana, ekosala mwa vrai quoi. Et merci aussi à Jojo Salazako. Hein? Jojo Salazako, mon ami d'enfance vraiment, donc yo yebi quoi. Et merci aussi à Boteko Pitch, mokonzi ya Njili. Yo yebi kaka. Et merci à toutes des fans ya Koba Plus, hein, et surtout ya émission na bino bolela tolobela yango, bafani ya Martin so balela Martin ndeti bakufa, donc bokomakoma boyebi kaka ndenge ezalaka. Merci beaucoup et bye.